Phénomène ya kuluna oyo ezali kosalema awa na kata ville province ya Kinshasa ezali kopesa na pasi pe na mawa. Tozali na komina makala précisément na avenue Mompulu. Kuluna oyo bozali komona boye komona ye azali motomboki makasi oyo asalaka trouble awa na ndenge kosakana te et surtout pont oyo bozali komona pont Zombi ezali bisika oyo basalaka mama na tracasserie awa soki bakutani na yo chombo to pe loboko na yo pe ezali kokende noko ndimela ngai na bokasi ya komanda Cédric Apacha oyo azali komanda awa na kati ya avenue Mompulu azali kosala mosala kitoko na ndenge kosakana te atiaki maboko na kuluna oyo apesaka pasi na population oyo esalaki plaisir na ndenge kosakana te population atondisami esengo mwana oyo motomboki kadia pemba mayele mabe oyo apesaka kimia te na population congolaise ayebanaki kozwa na boko la polisi awa azwamaki pe azali kobeta misu boye ondire moto moko azali innocent toyoka lolenge nini ye moko le commandant Cédric Apacha ndenge asalaki mosala kitoko pe aexplikaki lolenge nini atiaki maboko na motomboki oyo akuluna apesaka kimia te na population apaka bapeti oyo nde bazo déranger toujours population makasi genome bomoni oyo komona ye azali roi Dumaduma azali mwana ya rond point petit oyo aza moyibi ya spécialiste ya tous les qualités akokotelo na ndako akoyibo biloko tout achelo même sur libango pour comprendre ote abachela inga kisi ya wana lali pongiri ya kisi te ande spécialiste ki moyibi en même temps aza na bato ya sala bango association o yibaka na bango ba moto ba mituka ba mafuta batu na ba même na ba maison buki ba misi biloko j'espère lobi to kangaki bien moto likolo moto ya gizi na sima afandi lokola kilia nzoka azosala baactionnaire roboto biloko tokangaki bien gilette oyo tala bende atambolaka nango comme preuve ya ba nani na ye tala eloko oyo eza kwa munduki ya tala façon nango eza kwa munduki bato oyo baza basoda bayebi bien eza kwa calibre yeso abibiso na butu soka braqueur yango kasake munduki kase soda braqueur munduki obimisa nyonso déposer na se yeyo j'espère maluba mususu kozeli pa na yeso ki to conseiller que te aza moyibi to aza moyibi te. Félicitations à la police avenue Mompulu oyo bazali kosala mosala kitoko na ndenge kosakana te kolala te kobunda kobate la population na biloko na ye par rapport ya kotia maboko na kuluna oyo apesaka kimia te na population pe apesi pasi mingi na kati ya mabota oyo tokosenga kaka na bakomanda ya polisi mosusu ya bakomine oyo etikali babotele pa basala mosala kitoko mpona koyeba kobattre la population na biloko na ye ezali parmi ya objectif ya ministre de l'Intérieur Jacques Meshabeni oyo azali kobunda pona koyeba ko éradiquer phénomène kuluna oyo na kati ya ville province ya Kinshasa. Tozonga na komina makala population lile ndinga kosakana te pont Zombi oyo esungaka bango kuna edindi inondation sa makakuna bola Zali na komine makala précisément na avenue Mompulu Kimwenza awa population bavandi awa bazali ko souffrir na ndenga kosakana te na mambi etali inondation suite ya pont na bango oyo pont oyo bozali komona ndenge ekiti boye kombo nango pont Zombi ekenda nsango awa na kata komine makala esungaka population ya bikoto oyo pour que bayeba ko vaguer librement na occupation na bango noko ndimela ngai awa soki mvule beti pont oyo kutu edindaka nango rivière Kalamu amelaka ngo ebongo soki esali ba dégâts retour nango na mapanga bato mai ekotaka awa esalaka ba misusu kutu bayeba kokima na bango tala lokola mire oyo bozali komona ndenge ekomi couleur verte boye niveau ya mai ekotaka awa ekomaka tina limite oyo ebongo salite bangungi oyo etikaka awa sengaka kaka intervention ya tata nzambe po population azali kosouffrir makasi ebongo batolete na bango awa population a préféré na ye kobwaka ba fosse éthique na bango na kati ya rivière Kalamu ebongo ba malade oyo ezali awa bangungi be épidémie misusu toyebi te soki ya solo vraiment bakonzi ya mboka na biso bayebaka ete mopanzi oyo pe population azali rivière Kalamu kutu ekoma nango poubelle niveau ya milangi ekoma awa toyebi te soki bourgmestre ya komina makala ayebaka ke bana ya avenue Mompulu bazo souffrir na situation oyo po niveau ya milangi oyo ezali pe parmi ba inondation oyo ezali kosala awa po soki mai ekangami mwaye mai eleka ezali te retour nango ekokota kaka na kata bamapangu po oyo eloko eboma biso mai tala milangi ndenge etondi na se beton wana basalela biso wana mwaye mai ebimeza te ezokale na se kuna
tolingi ke bakobukela biso basalela biso mpo ya sika awa awa mbe eza tala so mbula ebeti ndeni kala motonda banda kutu mai kutu koloba te eza koloba kati ya mai na biso kuna si lelo na kati ya bashamba mama asolelaka mai ebotaka na nsima bele donc mokonzi ya mboka abongisa biso bamboka so abongisa ezaka mpasi abongisa su kalamu abongisa baya kobongisa kalamu mpo biso ape bato bandako eza pemene akaboko ndako na sosa nini ezala bie soki te soki tokufi awa ye moto akozwa charge na biso mais tolinga mpe tokufa te abongisaka mboka abongisaka tozali kosenga kaka na bakonzi ya mboka boya awa na mbango kosunga bandeko oyo ya veni mopulu mpo na komatisela bango pont oyo eyeba komata selon bango soki pont oyo emati ekolongola badonge mosusu mpe bakozala na kimia mpo kozi ya badega oyo esalemaka awa mpo ke bamai ekotela bango na bandako ezali mingimingi mpo na pont oyo mpo pont oyo eza na se makasi. Général Israël Kantou asalaki mobange na causerie morale na bapeser oyo atalisaki bango que 2026 basala mosala kitoko mpe balonga na molimo ya mbota likasu bolanda. Tokosola makambo misato me na misato nyonso ezaka likambo moko discipline yambo kotosa mitindo biso mitindo ya règlement mitindo ya banani ya bakonzi na biso bakonzi ya règlement okokeye ya yo te okobota ya yo te ya mibale tokosolola makambo tali bamission ya PCR mpo nga nayebi nini PCR asalaka na balabala à part koréguler à part koprévenir na okonstate contravention tobakisaka ya mine oyo etali secours quand il y a un accident de circulation PCR akosala secours na baaccidenté makambo oyo ezotambola mikolo nyonso na réseaux sociaux ekomi soni eza kolakisa ke toza na botosi te na bakonzi na biso mpo mokonzi ya yambo ayebisaki biso awa tokosala mosala oyo na kati ya kotosa droits humains droit garanti na particulier tokoyeba ke oyo asali mabe biso polisi toyebisa ye oyo ezali mabe to ezali malamu zoka nde biso moko nde bato ya mabe tosala mabe koleka oyo asali atosi na injonction na yo yoka ye yo obali kokotela mutuka na ye na brutalité obali kobotela ye mikanda na brutalité obali kovozola na ye na makasi nulle part na code la route bayebisaki ngai soki agent qualifié atelemisi engin ezala moto ezala mutuka atambusa ngo ye moko eza ndenge wana te bayebisi biso oke na balabala oke momongo te boza koteka contravention oyo eza ya l'état bokomi tia ya poche na bino ekomi extorsion kolela ya peuple ekomi na niveau moko ke baboya ke ntina na biso nini contrôle technique contrôle ya permis ekosalama na bacarrefour eno na kati ya basosa. Ministre de l'Intérieur Jacques Machabani akitaki bongo kuna na Congo Central bipai wapi arondaki visite na ba nouveau recrue oyo amelaki bango masolo ya malonga taisaki bango que awo boze kokota masolo la police bosala mosala pour la population bola. Toujours na cadre ya vision ya mokonzi mboka oyo alingaki que apesa population congolaise la police ya malonga oyo bakobatela véritablement population congolaise na biloko na ye yango ezalaki visite ya ministre de l'Intérieur Jacques Machabani oyo akendaki ko rendre visite na ba nouveau recrue kuna na Congo Central na centre de formation bipai wapi amemelaki bango message ya malonga pona kotalisa bango que bozali wana pona kobatela population na biloko na bango pe bozali wana pona koserve mboka na kimia nyonso tu na bokomi na ye kuna noko esalaki n'importe idéologie po défilé oyo esalamaki wana kaka pona kolakisa ke bango bazali wana au service ya peuple pe ya mboka nde ezalaki mingi visite na ye po tobatela population na biso pe territoire pe lokola babien na bango yango tata mokonzi ya ekolo premier ministre ya gouvernement na biso moko ministère ya intérieur tozolandela makambo etali formation avec beaucoup de préoccupations et de soucis. Il faut bobima
bareforme boye oyo tozali kolinga awa na kati ya polisi na biso mpo tozali kokonstate ke ezali na belemo ya la polisi mosusu oyo bazali komiyeba te ke bazali wana mpo na population misusu bazali kosala tracasserie na ndenge kosakana te population kutu akoma na ye na posa akutana na kulunaki akutana na policier oyo tokosenga kaka na ministre intérieur Jacques Chabani papa landela la police na ndenge kosakana te banouveau recrut oyo baya vraiment kosala mosala kitoko awa na kati ya mboka pe bazala exemplaire ya kosala mosala oyo ekosala ete population ayeba kosatashe na la police na ye pe bayeba kokolabore na kitoko n'importe pe idéologie. Tokende na commune na Kinshasa bacriminel basali mama na sabotage na ndenga kosakana te kuna na veni Kigoma bazu plus de $700 oyo epesi pasi pe na mawabola na reportage. esalami na kobi na Kinshasa na aveni Kigoma babrake oyo bozali komona bayaki kobrake kambiste oyo changeaka mbongo awa noko ndenge bozali komona bazali kosala mosala na bango sans kobanga toyebi te soki awa na Kigoma la polisi pe ezalaka bayaki kaka ndenge ezalaka babandi kobeta bacoup de sommation awa ata yo mutu ozalaka ndenge nini noko okokima kaka population azwi panique oyo akokima bakimi lokola ndeko oyo azalaki kaka ya kobatama ndenge abandaki kozwa ba image oyo noko basali oyo bakoki kosala bamemi plus de $7,000 oyo epesaki na pasi na ndenge kosakana te ndeko oyo azali kobunda na cadre ya kobokola bana na ye na mosala ya échange oyo asalaka me bandeko oyo babraqueur bakomisi ye piaker bazwi mbongo nyonso tu oyo tozali koyeba te soki situation oyo bakonza mboka bazali koyeba ngo vraiment niveau ya criminalité ezali kosalema awa na kati ya ville province ya Kinshasa tozali komituna soki ya solo tolalaka kaka na bakonzi ya mboka na kati ya capitale po population azali kosouffrir mingi kote oyo kuluna ngambu oyo babraqueur kuna bakinappeur tozali kosenga vraiment na service ya sécurité na biso basala mosala na ndenge ya koluka kolongola batu oyo na kati ya batu po ezali kopesa na pasi pe na mawa population kinoise basengi vraiment na gouverneur na biso Daniel Bumba Lubaki papa telema po osilisa to ya insécurité awa na kati ya ville province ya Kinshasa. Ministre des Affaires sociales et Action humanitaire F Bazaiba kendaki bongo na Burundi bipai wapi kendaki ko rendre visite na bakongomani oyo bakimaki guerre na Ituri oyo meki bango sango ya chef de l'état pe ameki bango moye loko kaka na cadre ba pe ko fete kitoko bolanda na ba détail. Ministre des Affaires sociales et des Actions humanitaires F Bazaiba akitaki bongo kuna na République ya Burundi bipai wapi akendaki kotala ba Congolais oyo bakimaki guerre na partie est mboka na biso oyo akitaki bongo kuna na kambo réfugié noko ndimelanga yitangu akitaki kuna esalaki esengo mingi na ndenge kosakana te population congolaise oyo bazalaki kuna basalaki vraiment na esengo ba misusu kutu balelaki ya kolela kala lokola mama oyo ndenge azali kokanga mama esalaki vraiment esengo mingi lambo ete abanda kopesa bango message oyo tata mokonzi ekolo atindelaki bango babandaki nanu na hymne national oyo ezalaki kaka na cadre ya kokotisa patriotisme na kati ya motema ba Congolais pe mingi mingi ya kotia Congo na motema. Tangu azwaki maloba atalisaki bango kaka ke tata mokonzi ekolo asengi na bango bazala kaka calme azali kobunda pour que ayeba kopesa kimia na partie est ya mboka na biso pe atalisaki bango balongola esport te gouvernement na bango bazali kolala te oyo bazali kobunda butu moi pona kosilisa guerre wana libela pe kobenga na banguna na kati ya mboka na biso atambolaki maboko pamba te amemaki biloko oyo tata mokonzi atindelaki bango masangu semo
Mole oyo ezalaki kaka na cadre komela bango biloko kolia pe atalisaki bango ke gouvernement akobanda kolandela bango mpona bayeba kobika malamu pe na mabota mwa bango. Population pe atikalaki nsima te atalisaki esengo na ye oyo baremikisaki tata mokonzi ekolo par rapport ya geste oyo asali mpona bango pe balobaki lisusu ke mokonzi ya mboka en tout cas azali papa malamu oyo azali kotika bango te azali kokontinue kosunga bango meme na basituation ya pasi. Mama Bazaiba topesi yo merci na nyonso osaleli biso mpona koya komona biso na ndenge tozosufri na kambi ya barefugie. Tomoni biloko kolia ekoti, tomoni mwa babiloko mike ekoti, tomoni babiloko kolia musu basaki nango batie drapeau ya Congo. Seke elakisi lokola Félix azosala mwa bakambo ya bien mais abosana biso te esika tozali. En premier, nous remercions beaucoup Maman Eve Bazaiba pour nous faire visiter ici au camp de Ruigi parce qu'il est venu nous voir et on a trouvé de la nourriture qu'ils nous ont apporté. Vraiment, nous remercions beaucoup pour Maman Eve Bazaiba. Félicitations na gouvernement ya mboka na biso pona ba action boye parce que tomonaka batu mususu soki population na ye bazwi pasi ebele kutu bakipaka te mais tata mokonzi ekolo Fachi Beton azali kolala te azali kokanisa lolenge nini peuple congolais pe bandeko na biso ya este ndenge nini bakozwa kimia na parti este ya mboka na biso boye tokopesa vraiment gouvernement tangu likambo esalami bien faut ko féliciter tozalaka kaka te bato ko critiquer bisika oyo esimbi te tobandi mbango mpona koloba.